avoir nombreux dans votre émission Chaise des Stars, oh, et les Kakana, YouTube, na EHP Media, bolandaka toujours ba mayebi sito ba news o eza ko leka na Kinshasa lelo to ko débattre sujet moko o ezali très important puis capital o yo bana kin bazala ki mieux placé wana pona ko lobela yango na sima ya caméra na biso na ko pesa mbote mingi na Junior Mpidi na ko pesa mbote makasi na cordon na nga ekibumba et puis na ko pesa ba merci ya mingi na papa Edo Amani accompagné na molonga ni na maman GH côté bazali ba mbote ya trop. Sujet na biso ya lelo ezali par rapport ya ba comportement au tozali komona à l'étranger tout à l'heure là toko découvrir tolanda tozali ko kena présentation na biso toko yoka ba kombo ya bandeko o bazala ki wana poto débattre sujet o ezali na mokona lelo. Bonjour ndeko. Oh bonjour maman Chimène. Est-ce que toko ki ko yeba kombo nani? Moi c'est Eva Kimbamba. Bonjour maman, kombo nani soki toko ko yeba? Bonjour Chimène. Nga kombo nanga Bibiche Kimbamba. Bonjour maman Chimène, nga kombo nanga Platini Mabruki. Bonjour maman Chimène, nga kombo nanga Gracia Chila Tayo Olympique. Bonjour maman Chimène, nga kombo nanga Izo Tuzolana. Merci na bande konyoso o ba se présenter na ton ya lelo deba na biso ezali moko eza na constitution moko ebimi na poto bazali ko autoriser bana ya banda maternelle ti kosi sa ba classe neni bakola ki sa bana mike ko sala rapport sexuel neni ko zana mobali pona yo papa Eva moni neni. Oui eza makanisi na bango bazwi to kuko boya ida motu tan tan ba tozu makanisi c'est que basi ba prévenir mais na biso ba bantu so tout na normalité na bana o bazo tanga na classe ko la ko apprendre bango déjà ndenge ni ko sa la rapport pour na biso ba bantu za mabe en tout cas za mabe makasi pour na mwana za na aja muke bo so to biso ko to ken exemple ba to ba ka keno ava ba la mwasi il faut moi sona za moseka cela veut dire que motu moko ta ko so so mwasa moseka. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Donc, vous avez ça la boy, automatiquement. Il faut que nous pratiquions, on a banane. A quoi pratiquer la banane, on a mis sous le bazar aux environs. Donc, c'est automatiquement, azoko baby sa baninga. Maman, bibi, si vous avez un bon indéni. Bon, pour nous, en tout cas, na avons un peu de malamout parce que nous avons un bantou. Babilo, wana ba culture, wana bo banda ko de bas âge, ko laksabana mikie. Ndeni ni bako kosa rapport sexuel eza malamu te parce que na biso ba chrétien eza malamu te parce que tambo la xaba na bongo akoluka ay découvrir eloko wana bazo pesa bazo laxaye na théorie il faut a pratiquer ngoye ba eloko nini surtout bana mikia koluka yebe eloko nini donc na sime eloko wana ndi bazo laxa eza nini en tout cas eza malamu te yango vraiment eza malamu te na biso ba ndeko platini tant que jeune yo moni ndeni na ide o mindele ba binisi lelo pona bana to pona génération nyonso wa za future. Ah merci maman Chimène pour la parole na nous ngai esalinga na mpasi mingi ko yo ka ba makamba bongo ba kende ko autoriser que non lelo yo que non viol e koma autorisé partout par ci par là donc ça bien té surtout vraiment biso ba bantu na mboka na biso boye ba kende autoriser le romo boye oyo mutu mususu ayeba ki ona mte na ajuana mais a ko ebango na kibomwa na kaka boye donc vraiment eza bien te na biso ba bantu ba mindele biso to ngarate souvent ko landa mwarambo bele ko landa ba mindele oyo bango ba autoriser le romo boye biso pe photo landa yango te c'est n'est pas bien eza bien te biso culture na biso ba bantu donc que moi, je suis en âge de 5 ans ou 6 ans ou 7 ans comme ça. Tout le monde a un acte de mon robot.
eza penza réalité na miso abatu pe na matoya abatu ko kango susu donc kitoko te. Par rapport ya kitoko te ndengo lobi biso toza ba bantu oui mais bande ko na biso musu ba bantu o toza ko mona baza ko vivre plus na ba pays étrangers bango mtu baza kuna ekosenga bana ba roya ba vacances et tout qu'on sort quand des familles zalaka siko bango ba oti déjà ko zo ba comportement wana kuna siko ba memeli yango biso a ozo mona esa landeni na ba mabota ah bon moni ma match men me ba makambo ba oti na kuna. Soi bango baye nango awa bon eza mais réellement nan eza na clarté bino boti na makamna bino kuna boye nango pona ko ya soit ko intoxiquer nango na bana awa au moins que l'état zate o roter le mela bango ou comment na ebité hein bango tamba outa makamna bango kuna biso toza ba bantu biso toza te honnête ba mindele ne sinde ni te comprendre biso o ya na makambona awa l'état soit fo. Ah, déjà, biso l'état tel mélange macambouana. Bah, viol les arbres, bah, bête l'ango, bah, 7 ans, bah, 5 ans, ah ouais. Donc, les arbres, en réalité, tout le monde a battu mon bout, soit France, soit Hollande, ou comment, boya, ah ouais, kakako, quintosigé, bana, soit tous en un moment, il y a 6 ans, boy. Bon, il nous l'accès vraiment macambouana. Et ça, clarté, biso, ah ouais, vraiment, ceux qui macambouana, ils me connaissent, quoi, ah ouais, déjà, donc, plusieurs personnes bajane belé babangla dia makambwana et bongo maman na biso ayo point de vue les andeni yo omonyango mabeto omonyango malam to luka to eba. Merci maman chemin pour la parole pour la ngai vraiment na moni za mabete ko apprendre pe eza mabete ko apprendre batimbi te ko salango le ba la ki sur oui monde ko ma développer to za ba kamsu ba linga ba koma ko na ba linga na ba école. Mais là, c'est le jeu de Simon. Il y a des mémoires à la boue. Et ça peut être moi, la et ça peut être prévenu. Attention, le camabou, il y a un peu de pratique. Il y a un peu de par rapport à ma ramabou. Mais là, il faut que l'accepte. Il y a un âge de la salle. Mais il faut que tu aies un peu de ma bête. Donc, maman. Yo moni na ngozala ngo normal ba ko laxa mona pe vie sexuelle ndenge zala ra comment être avec un mari au lit ou une femme bon apona yo moni ngozala ngo mabete oui mais ça mabete ko apprendre ça mabete mais à pratiquer ngo ndete na parce que ko yo capable ba tuli banda ayo ko sala bisala sa mais yo moko pe na ndako so apprendre ye za mabete. Ok, bande ko toza ko ka débat na biso za toujours ko continuer. Maman mso beza ma bé, mais mutu mso beza pe ma bété. Donc moi na ko ki ko apprendre yango mais ko ke bisé que ceux qui au bazar ko lakisa yo au salon na age moro bo e ko zala ma bé. Tozo continuer toujours. Maman pona yo ezanéni. Pona nga na siki na liboso. Na za contre malobo maman lobi a za pembe na nga. Pona likambwana eza mabe na mwana azana ona aja mke na yo mama mubimba kutu sozo tambula ba lubike ba forso na makasi okuta ina mutuma forso na makasi eza viol ekosalo ekotika lo vino mubimbe baby po bandaka e bandaka kozonga kona mutu siko na mwana wa mke baki no relaxer ke apo sexuel basala ngobo bazonga sabo eza malamu te mingi na bandeko na biso baba mboka libanda bazo ko encourager ngo ke eza bien na bala mkeza malamu te poni bachaka ba parents balala na chambre mususu bana balala na chambre mususu pona ko lakisa ngo bana na biso wa mikebo bazo zongona ba classe bala kisa bango pona nga vraiment et tant que mama eloko wana na sepeli na ngo te na ki tanti na za un mois encore albakisa par rapport ya. Oui, maman n'a aucun lobby, mais ils ont ma bête. Ils allaient pour la violité. Babi, quoi prendre banal. Un exemple, rapport sexuel les années. Moi, là, yéba. Mais si je suis un pratiquant, parce que faut y bisser pelleuse ou quoi prendre mon tout. Faut y bisser avantage, n'a pas des avantages dans vous. Ils ont ma bête, quoi prendre. Ok, babi, quoi prendre, ça m'a bêté. Il faut que l'axe à moi n'a pas avantage, n'a pas désavantage. Papa Eva, yo pour n'a pas avantage, n'a pas désavantage. Yo mon déni. Oui, n'a pas de maman à défendre. N'a pas de maman à défendre. Et l'autre, c'est moi, n'a pas de maman à défendre. Moi, n'a pas d'âge assez. Bon, apprendre, et l'autre, ça qui a pratiqué, tout à fait impossible. Et ça, c'est impossible. Mouto, la qui c'est mon salamoko boué. Aya pratiquer en c'est impossible. Donc comprendre déjà moana que ça le rapport sexuel à niveau ya âge ya c'est examabé. Examabé pourquoi moana na mukia ko baby ça baninga nyonso et puis ba maladie ezébélé.
net na âge assez sotobito to kanyi mona mokaza na infection makasi. Est-ce que les sengona famille wana to ba parents na ils ont sengote puisque bana est-ce que bon to kenni pai bana bala ta préservatif bana ta bazoko prendre bon est-ce que ba prendre bon kola ta préservatif ba prendre bon hote do exam a b pour na bana miké surtout o bazana miké na ba kola c ce qui va reprendre ba o déjà c'est ba kolsi connaissance net biso ba africain beaucoup plus moi ça aussi 18 ans de to bandi ko apprendre ba biloko ndengwana et vous allez mieux à la bongo keza na ajo ase ba bandi ko prendre mona moko ya 8 ans 9 ans comment ça la rapport à ti mona pa yebi akone ko pratiquer ka pa baninga na ye est ça clair donc keza mabe OK keza mabe surtout plus pour na biso ba bantu donc keza vraiment mabe po eloko wana eza premièrement ko bébé sa morale ya mwana au bébé si d'abord éducation ya mwana ata ba beza développement donc c'est que développement wana biso ba bantu dans tous anon sous développé po wana eza développement mo eza mala monté so ki tokoki koyoka li sous deuxième sujet na biso ezali par rapport kara ya auto zali koyoka biso tozali wana mieux placé pour na koyoka pe koyoka ba réponse ya bande kondenge ba opesa ba souleva ki pe débat moko boye ezala ki pe bien dans ce qui ba violé yo na poto okay ko samba na muto a violé yo donc e bi manango normal ba auto na yo po yoka ki bien to yo po yoka ki bien te dans ce que za oui to non donc oui na yo bi mi normal est-ce que moi idée wana za mala muto mabe ce qui ba violé muto au moins que za ka mabe ko violé muto d'abord avec force za ka mabe na biso d'abord za mabe bon si muto na violé za na maladie bino bondimi que non ça va bon moni ngo keza malade bino mindele bobi keza malam to boite to boya babo ya penser à mutute bon ba conséquence nango ce muto na za malade azui malade bino ce que pour prévenir ni pour na vie nae donc bino comme ce ça na mabete mais pour prévenir nini pour bino autoriser pour prévenir ni tokoyoka kolobi o prévenir nini donc on les a point d'interrogation tokoluka to yeba soki bango ba prévenir nini par rapport ya idée o bango babimisi toyoka bon pour na viol so ba violer yo si je na biso o ya mi balé et so ba violer yo et ba mona o normal na ndenge ya loi ndé ba voter kuna na Europe en tout cas eza normal té parce que viol eza eloko oyo muta lingite ozo salango na makasi siko muta salu eloko ya a salu eloko na makasi ne loko yo likambo yo oyo kana kite muta salu yango na makasi na ndenga force alors eza malamu te de koma normal ke muta viole na likambo yo lingi ko sala te ba salu yango na makasi eza malamu te même ba ideo wana nyoso ba kuna ba européen de bazo pesa wana eza malamu te viol muto ba viole yo alo mona ngo bokoma na niveau ke boke bo sambi muto na déclaré comme normal eza normal parce que en tout cas so le msu bazo zanga makamusu au sala ba luka makamusu makambeze bele oyo ba ko ko voter na ngo po bat baza malamu me ba biloko wana ba sujet de bazo tiaka o muta viole yo o mona normal eza normal teza normal en tout cas eza malamu te OK eza malamu te po so ki ba violo na sentiment na yo moko et cause na mutu moko ta rosepe la ba violer et puis a kende ko se plaindre vis-à-vis ya ka o ekomi et puis ba trouver au normal bon toza toujours continuer la débat biso ndeko yo moni ndeye ni pour la sujet wa bon nga penza sujet wana en tout cas na sepel mingi na makambo ndeko na biso kimbamba lobaki que non bango bazo autoriser eloko wana eloko nini ba prévenir pour na makambo oyo mon viol nan nous a mon mon bien té son nan amateur ya batu mon viol en plus viol ils en a nous acte mon ya bien té ya soni que non ba mon jeune fille ou petite fille moi mouké ba ke violé car boy dans les néant donc yango to zolo ba ke bon ba prévenir ni dans makambo nyoso ba zone dima ba tout na batu que non na sima makambo la personne ba sale OCP la guité OCP la guité donc d'ailleurs muto azo zo ba idée wana ya et on se concentrer dans ma cambouana vraiment. Moutou azako moutou azako zo idée wana ya ko se concentrer et on zo idée wana vraiment hein aza Eva diable ou comment bon te éviter bon mais à mekano ko se réfléchir yé moko pendant la nuit hein pour te bi pendant la nuit ma cambobelé le kaka actuellement ils en ont bien été
mutu va violer nanu okino su otuna e na ke oyokaki bientôt oyokaki bientôt hein actuellement vraiment donc pour nanga vraiment dans ce pel singate nde kwa lobi atwana esepelisi ete na ba idée o bande ko bazali kozwa pona nde kona biso yo moni nde ni na ka viol nde ba voter constitution na ke ba ko violer yo dans soko ebi ko samba te donc ke non ra bon ebi mi normal d'abord non lobi la pona viol viol les années lok mo mabe ezelo mo esengote pona mutu so ba violer mais er mo repé na Congo la biso ba viol mo se comme à l'hôpital a cassé mon consentement là hier après que kofu na mutana ba violé et mon acpé na ngapé na lwa monde ba lobi faut ba tourna o ka quelle langue toka quelle langue yo ki belle langue non kuna ko so yo quelle langue c'est que ça souvient et comme ki toko pour la ngai lwa on pesa ngapé ma bété donc de gabi e pour les ma bété pour ok pe ba violé na ko ki no bien ale boyo ka ni té na pri o fa ki ba pesa e comme yo ba violé yo donc yo so voilà c'est ça des cas vérifiés ndé ko la biso yo monde li pour nangai naza contre parce que viol moko ya kitoko ezala te et loke bongara batumi bale ba yokani bake inde inde bake ba sel makamlamo ba sepeli bazongi o ezali ke ba forso na makasi bon yo para bino bolo bake o biso to voter msusu boye boye zwana mo ano a 5 ans tata mo azana 40 boye a violele o mwana na ebite soko o sepela yo papa ou bien mama na ebite mais pour Nanga, ils ont vraiment ma bé. Vraiment ma bé. Ok, ils ont vraiment ma bé. Ce qui est total, c'est vrai, ils ont vraiment ma bé. Nde kwazali na commentaire, m'swa, nga ba ki sa, par rapport ka ya sujet, ya makambwana ya viol, nde kolobini. Na yina ba ki sa yisou li kambo yo, ba viole yo le msou 10 personnes ou 15 personnes. Est-ce que vous allez lengi? Parce que moi tout na kié so ba violé royo ke lengi to lengi te ba violé le msuna 15 ou 20 personnes est-ce que ezay loko malam ezay loko malam te en tout cas ba loi wana ezay ba loi mo malam te parce que ezay malam te ba violé 15 personnes tant bo ke bo komi na bo komi na tribunal bo samba allez ko ba tout na yo ka ke lengi to yo ka ke lengi te na 15 personnes tout 20 personnes ataka 5 personnes est-ce que yebisanga non ba loi mususu o ba zo vota ka ezay malam te alors ba lukama ka musa o sala o eza esengeli ba sala batika ba bloko musuko vote ba lwa mususu eza malamu te o ye komema lisu ba trouble na monde parce que wana ba bloko o nde bazo pona kana so iba votango e ko tia trouble na monde eza ba scandale ya osakana te alors parce que bazo mona no ba inconvenient wana te o ye ko ya lobby parce que bazo ke lengi ya ko vote ba loi wana parce que koza scandale na monde bwando yo ka ba crime ya ndenge na ndenge zo salama ale komisko muta sali mutu viol moko boye soit a zuile msu mulangi ala tena vagin siko yo yebisanga nano eza lengi to lengi te bazo mona ba biloko wana eza malamu te parce que on eza viol muta viole ya kangio na makasa zui ala zui mulangi moko bwa koti so to so timbeli moko koti sio siko mutu na le mso akufi yebisanga otu na mutu na kufi oyoka ke lengi to oyoka ke lengi te parce que ba viole musu e bomaka viole musu ba bomi okoki ko supporter te eza ba biloko moko diabolique alors ba luka ba biloko musu o sala donc eza malamu ti eza vraiment malamu te bandeko likamwana ezali pasi pe mawa po na kishasa so ki to kenet totala na kin par rapport pe ba jeune fille na ndenge ba se comporter lelo so ki par exemple neti ba vote pe loi wana ana kinchasa e ko zandeni po to mona ba fia kinchasa ba signa na bango ba yo randeni ndero kimbam ko vote loi ni ke ba viol po ba fia ebele pe kinchasa ba lingala bango bongo ye moko to tambane butu butu na posa mibali bo so ba viole so ba vote pe loi na manora normal eza anormal biloko mususu eza mpo na biso eza propreté biso toza bafricain omoni tokoki kokopie nyonso te balobaka bozwa ya malamu ya mabe botika donc cela veut dire que biso tozwa oyo tomoni ke eza malamu pa mundele oyo eza mabe totika baka ba viol viol moko te ezalaka kaka malamu viol moko te ya malamu mutu ba viole oyo kitune question ke yo yoka kelenge ezalaka te osomona ka ya viol nyonso ngai nazo kondane yango kutu mo a dire eza te na viol mpo na nga so mutu a viole automatiquement fubo kondane makasi mpo mbala nsima atikala kosala yango te mbala nsima atikala kosala yango te mai tomonaka bafi na biso ya kinshasa awa
pora ba votant awa te e bandi ko ya malembe malembe siko ba rapport ba fi emso ki chasa nde ba se comportaka em susu azotambola ni bongo ana posa mibali balinga e mibali ba mona e ba kozo epe de 3 personnes ba violer so ba ki ko tuna ba be okay ka bien yo mona ndeni bon neti mbaso batambola na butu butu wana bon azape mutu azanya mate parce que ye so azotambola oluka mibali aluka mibali na ndenga zo mbongo na ye aibi kaza limité na batu o ya kozwa mais ezate ke atambola ka mutu nyoso oyo ko ya kokutane na nzela to nini yo violer lokola azana na ba vina ye ya koluka luka na butu aluka mibali aloyo ke no ko violer za malamu te même viol soto tie viol ezana ba sans ebele ba ko violer le mwana bébé parce que mwana wa bébé abota milem susu azane pas même lem susu donc aza bébé ba violer le mwana bongo est-ce que na tribunal bo ke no mwana ngweza normal eza normal eza malamu te même na basi o bazo tambola ndumba azo tambola zo luka mibali na ya zo luka mibali pa gagner mbongo na ye ezate ke azo tambola po mibali nyonso neti na kishasa na biso abako ma mibali na ye eza normal eza normal en tout cas bongo eza malamu te ndeko platini par rapport ce qu'il y a ba comportement wana ceux qui va voter neti loana na kichasa par rapport à ba comportement pa ba jeune fille na biso ne bazar o se comporter yo tant que jeune garçon moni ndeni bon moi tant que jeune garçon vraiment na ba comportement wana yo se plus sangate yo se plus sangate comportement wana moni ba comportement mususu donc na ba biso ba africain o simbate hein ba fille ndeba zo ba ki donc na biso ba africain awa donc ils avaient na passi mingi omoni biso souvent to mboka na biso na nous to sala mboka mo boye donc batanga mingi soki ba acte wana ya mabe wana baza ko autorisango to éviter lobi na ngonde ezala même ba autorité o bazo konza ba mboka o na yete se bango ko ndima ke ba acte o mabe o ba autorisant au pays quel que soit mutu azotambola na butu même si ma fille batambola ba femme de nuit batambola butu ezala bango azotambola ke na sens ke baluka moi un fois na bango mais ezate ke non que jeune mo boye de le kam mo boye donc dans les néant ka moni fia batu mbala moko de le kam mo boye moni ka rafi mo dans les néant oui ka mbala moko donc au banda ko sambrier pendant la nuit donc ezabi bienté. Donc ba tupena bazo nga ba autorisé ba pesa actuel na Fox. Donc nga vraiment na se plan ngo te pe ba actuel na mboka na biso eza réalité. Ba acte musu to kondi ma mboka na sofo to tana ba position na ngoni o kondi ma actuel na ba sens mo pa bien comprendre. Et na ba sens musu to tal pe li kambo yo mo potal no ah li kambo za bien est-ce que na kondi ma to na kondi ma ote. To landa ba tu musu to ba sali bo ba ngo ba ndi ma ngo pe to ndi ma ngo. Eza c'est pas bien. Na ba mboka na biso. Ok, d'accord. Ndeko, yo to mona. Mama e bandeko, donc débat honnête sabino eza somo. Donc tozo zwa vraiment point de vue à moko na moko. Tanti la biso yo pese la biso nanu. C'est l'osiko ba loa wana. Nenge bango ba monique viol, eza lango bien. Na par rapport à ba comportement ba fini biso ki chasa a ndeba se comporter. Donc ce loa ne a yo pona o mona ndeni. Mama Chimène. Pendant un an au bambou, violer ça m'a baisé le coin singoté. Mais biso pe la arambo kana biso ba fille ba commence ba n'importe quoi. Ba papa bela ba kanga bango, asani mon boulot na tambola, asengem sou papa kabela nga mi falinga sunga danga violer nga ba vel musu comme le coup, ba te bela kanga pe bango ah, ba vel mingi za ya le coup ta, ba sala bango le roté. Ya nga popo nga pe ndimi na ngango, loua ngo pe na ngo za ma bete fa ba tuna, se peto se pe la kité. So ba violer ki a solo ye bana. Mamae, ba biso ki ba viola ki yo ya solo ko ye bana. Donc na poto eza normal. Biso a eza normal te, mais après, a moins que eza la ki ya solo to ya solo te. Po ba biba viola lo kouta la ki chase ezali, mouta la banzala na e, ava ele banzala ne tonton batu, tonton pesa na tonton la ke mi mangamu. Nero ki mama, la monde zolo ngo baksa moi quelque chose, yane. Tanti nde kune peut-être asanga e bargima ko yiko pesa, nga na viola nan. Ngaina violé. Ah, qu'est-ce que ce qui a eu keleng, wana t'autoriser viol. Bon côté, mais ça cause un peu la raison. Moi, il a telindé, mais tu commences à payer ça, mais sur moi pas si.
au moins là tu la mindele to copier nyonso biso to la culture nsonde balataka so tu pena basi na biso to songa ba image akala au moins la culture na biso kolata moi si fo bomba ba partie sexy au union so ezan nzoto na ifa bomba yango mais lelo ezan moi liberté so tali jip au ko regretter quelque quelques centimètres fait ce monana so que kota mibali même ka pantalon ceinture et simba ka souluke toté et bambana na mabele ce que moi si poitrine bien bombée bon naïbité yomoko omisi o se flashé na moto a zan attention mabé na modèle wana to suka wa bande ko fo boye barabila mani bokolata leti ndeko bi poitrine bien bombé yusuko tika bongo e papa batazo leka era monyo e ko satata jésus do bande ko boluka pe ko bongisa po culture wana ko tapo na biso a te ba autorisé ba mbabuzo ba na te bande ko biso to ba bantu to meke pe ko bongisa et la te na biso ko sa bia to komi ko chité na suka émission na biso soki to komi ko za moi quelques questions li susu po to koma na suka émission na biso siko par rapport na biso a na Kinshasa ba fi na biso nde ba se comporter po na ko éviter biloko wana nyonso neti po na ba chrétien pona ba chrétien neti mama ya biso to mona yo limi mi mama nzambi neti pona ba chrétien za neni comportement ba jeune fille par rapport à ba viol moi c'est mieux za ya moi likamango kwa yo moni ndeni pona biso ba chrétien bon pona ba chrétien bon na comprend vraiment question madame te excusez-nga question nanga ezali que par rapport ya ba comportement ya ba jeune fille na biso ya Kinshasa na ba loi oyo bazali ko voter plus à l'étranger na ba poto ne toyo ka ba voter ba loi misusu siko eza danger d'abord pour na biso pour ce que komi pe awa siko na ba famille na biso ba chrétien par rapport ya ba loi na ba ndenge bazali ko voter pour na biso ba chrétien to moni ndeni justement na lo na botre mom ke parole moni pour na ba chrétien eza la ka bref pour na ba chrétien zaka ko tambo na ko banga nzambe abupia bon ngala ni commander na koloba eza malamu te parce que na ndenge bibe ezo loba en tout cas mutu esengeli kotambola ndenge nzamba lingi na ndenge kotambola ko na ndenge ke bible ndenge zo senga ke mutu esengeli ndenge tambola mena ba biloko wana eza malamu te même na miso ya nzambi keneti viol eza loko mwa malamu te parce que bibe ezo loba ngo ozomona bibezo tesa on même pona biso ba chrétien eza malamu te ndenge zana ba biloko lokwa ba viol wana bo laksa bana ba culture netike bo laksa rapport sexuel neti tout d'abord na ba chrétien rapport sexuel avant mariage eza lisumu rapport sexuel avant mariage eza déjà na lisumu ali bo banda déjà ko laksa bana pratique wana ko ma théorie ozomo théorie ko ma pratique pardon ozomo na ke eza malamu te alors on a biso ba chrétien eza malamu te et makambo na nyonso donc ikola kisabana eza lisumu même viol eza eloko moko ya malamu te même ya ba chrétien te même bato ya ba nini ya ba nini ya ba église mususu et ya ba nini na koma na koloba donc na zo bosa na kunde na koloba eza malamu te donc na pisimi chimene no baksabwe pona ko sunga ina ndinga za ikolo amoni pona nga kretene papa kimba malobi foko banga no nzambe mwana nzambe pa refecta imagine même na biema na mine pe so zali so jola ta malamu e kotina pe mabetu mutu so la ta malamu tenia malamu lo zota mula ba respecte yo pe ba honore yo pe nzambe pe so samela ka za pe respect pona so jola ta mabe yo mo zota mula deja loka ba ujano binisi sengle mabele libando binga samela o samela ka tem image elle que mon nzambe na satan ezo ibanate mon nzambe tamba no banga nzambe lata malamu abiye malamu refete image ya mon nzambe mais yo so sa biso confusion na ujana na tolo libanda na yo peso ki mdenge nini e ibanate OK mama yo pona yo moni ndeni pona ngana moni na biso susu na so par na biso ba parents mwana obi mananda ku yo moni na ndenga lati mabe mwana lati collant sans caleçon mwana lati singlet sans soutien azobima ba papa muso avandi tanga talika boyo o envoûté papa batu nyoso tona ezobenda ba viol
papa tanga okuta na amonyo na musika ndengwa na mabeleza sans soutien kale son telka kola pamba papa ese nini akena viol nyoso na biso susu ba parents il faut to sa nini to te ya bana na bandaku na parents na ngai faut ba parents pe ba te ya bana na ndaku faso ko latela ya on peso benda ba viol Mutuna nga suke ezali poto clôturer émission na biso siko boko pesa conseil nini pona ba maman plus ya poto o ka wana neti na minute poto nga ko loba en tout cas ba voter loi wana te e ba biloko wana komela biso wa te même bango pe kuna en tout cas ndenge ba komi na niveau ya ko voter ba loi wana en tout cas bandima yango te parce que wana ezo détruire ezo lokwa ezo détruire tango ba obanda loi wana kuna eruluke kitela biso eza lokwa bazo détruire donc monde entier bazo détruire humanité eza malamu te parce que na voté ba loi wana eza ba loi moko donc o batu bazo bimisa ba loi wana bazaba batu moko donc tokolo bazaba ba diabolique parce que wana eza ko détruire ndenge eza wana monde entier parce que et aux anabakrim musu et aux sa maya grave les musu na bato ba vota ki loi wana et comme la baron problème et comme pourquoi te voter li sous loi wana parce que eza ba makamo ya mikete eza makaminene obandi mwana mukyo la kisaeti ale comme li sous ndenge eza wana une ozo la sa mwana mukende ngeni rapport sexuel ezali eza malamu te et comme li sous na niveau que viol eza kitoko eza bona eza malamu te mabilo ko wana en tout cas nga conseil na opesa bango en tout cas ba voter loi wana te ba boya yango en tout cas ba boya yango ba telemela ngo parce que eza ko détruire ndenge eza wana vieux nini loi wana eko détruire bana eko détruire donc na lobakara monde entier parce que soki komi kuna eko luke kite la biso a conseil na opesa bango ba ndima ba loi wana te. Ok, maman la biso a bi conseil wana bandeko na biso ya poto ba maman la biso ya poto donc bo voter yango te po eko pesa pasi eko suka ka kuna te eko kita pasi wana ti na Afrique donc to pesi ka pasi na monde ndeko Eva yo moni ndenge ni conseil yo ko pesa na ba maman poto pona sujet wana conseil na ko pesa o moni batu na batu bazan la culture na bango na o se basé toujours na culture o moni bango ba prendre bango o bango bazwa oh bango bazwa kan Afrique wa kende ko mema na Europe ba kuta na en Europe pas sans certain bazwa oh ya bango bazwa kan Afrique ba apprendre ba na bango te bi que ça difficile que boti mo na poto o prendre éducation mo Afrique mais te bi que ça difficile mec faut bo ça l'effort ya comprendre ba na malembe que ko la ksa bango oh ya biso Afrique za bo oh ya bango ya poto za bo en tout cas côté na ba maman en tout cas na osenga ke bo ba ksaka mo ba rigueur na ba papa bo ba ki sa ba mayele mo muke pona à propos de ma proposition ma bien lingua. OK ndeko platini conseil européen sa ba maman poto na ba papa poto. Nga conseil nga sa ba maman poto premièrement na ba maman nga nyo sa poto botele melana no makambo mamba viole sa nan bien te deuxièmement faut vous en rigueur na makambo maman botala ra makambo vraiment ce qui bino bondimango le binango zande c'est bien vraiment bon dimanche rambo que vous avez autorisant vous êtes sans force le bilan est aux andes ma génération bah royal lobby et aux andes ni donc concernant les gens bah maman vous allez prendre molende beauté les mains pour la rambo rambo ils a bien été ceux qui bissent à hôtel melango donc bien au pire nous avons ma casse à hôtel melango na roulant la maman nyoso ce qui est vraiment que aux andes mon amour nakini tout aux andes bah nyoso na poto kuna donc ma rambo ça ne va pas. Si on dit mi en vraiment, maman talana ni mo vraiment le kamba boy. Yoza maman, ok on dit mango. Lobi nango vous allez ni na ba génération isoya. Na ba génération isoya lobi nango magambo vous allez ni. Digam nanga le baga na ba maman ango. Ndeko na biso yo moni ndeni ba mama poto ba sande ni pona komponete mingi pour et contre pona ba mama poto esko moni ba suka api bata la ba examiner na loi ngo ne par rapport ma za kuna le kana kuna so to yebi ngo mais pona nga na yusa bango ba boya ngo pe biso to zali ba bantu bango kuna baza ba occidento biso jamais to kotambola na culture na bango yo edike mwana na ndenge biso za ka edike banda awa na Afrique edike bango
Ok, maman. Pesa biso avis. Bona ngai loi wana babo yango. Parce que za malamu te. Ya ba viol, ya ko vote boye boye za malamu te. Na boye yango bino pe bo boye yango biso penza toza ba bantu. Donc il pona biso loi wana za malamu mingi te. Ok, loi wana ezali malamu te bandeko surtout pona biso ba noir pe ba africain na ba otoza na poto na ba otoza awa veut dire vraiment tout ça la très attention na ba loi misusu ezali koya to meka un peu ko copier vraiment te bizaleli nyonso o ezali amindele parce que ba on ba na culture na bango biso pe to na culture na biso nous chito à la fin de notre émission chaise de star ba o nyonso ba lingaka émission na biso chaise de star ba o nyonso bazalaka wana toujours pour nous soutenir émission o chaise de star na chaîne na biso kaka moko na YouTube et HP Media Oyo et Kambami na cordon et Kibumba. Moi, quelques salutations. Bambote, papa Eva, pour la batterie sur Bazaï Kolanda. Oui, salutations, langage juste par la cousine Langa Landry. Et puis, petit frère propre, je reste pas Bruki. Makobakisa, petit Langa, les Bokim Pioka, Bogos Mapela et les autres. Bon, Gapé, Napesimbote, na Graciane, Pana Kimbamba. Napesi susu na Landry Schengen wana mwana ngai napesi sumbote na chéri na ngai patience kambu samuna napesi ba bisou place azali na Paris napesi susu yaya chéri na ngai ya Willy Ndangi Weston napesi mbote napesi susu Janeli Mbula napesi mbote napesi ya bébé Mbula mbote napesi batunyo sombote donc alors na sepeli makasi ai na pesi mbote ma grand frère na propre patingo manzita kasho na pesi susu na tama bokel parade mbote na pesi susu amina nga Chrysler Merlin Xiro netazini mbote donc mbote le melaka makamboyo na pesi susu grand frère na ngai Rocky Mkoko mbote na pesi grand sœur na nga Dej Mabrouk mbote na pesi amina nga propre andele na mombele mbote na pesi amina ngai na Luanda mbote Jigael donc makambo nyoso boyoka donc bozala ka okurana ngo kufuna ko botele mi na pesi ba mbote na ngai ba camarade na ngai ya poto na poto Fabrice Mbala leader poto ya yoya ngoyo yo nde makambu leader ya poto Renate Lubasa Junette la lumière la fille de ma mère yo amotema ma gros bisou na pesi figo Samantha lo mami et papa na JJ poto makasi poto na poto wo umela sans oublier Jorlette Mbouyi Nicole Mukendi kene mama na JJ umela na pesi mbote pa ya nanga patience kambu na pesi mbote pa ya nanga Willy Weston mapeka sola mbongo sola dollar na pesi susu petit sœur propre Ariane Samba Maman Laura. Tokomo koma la souka émission na biso ngapena ko profiter ko pesa ba mbote makasi lisusu na papa Edo Amani ko to azali na accompagné na moi sinaye maman GH na pesi mbote na ebotalima ya tali ko to azali ba mbote na yango wana na pesi mbote makasi na Emani Wenge na pesi mbote mingi na Misha Wenge na pesi mbote makasi lisusu na bourgeois Wenge babi Chris yonde leki na nga ya motema na pesi mbote mingi lisusu na Julia Luki na salue gros bébé Shirika Luki kotoa zali ba gros bisous accompagné na Patty donc ya bino émission yango na chaise de star au revoir.